Ba vrai Joe, ba vrai chéri, tout s'abonner dans la reine Honta TV. Ou la reine Honta TV. Tout s'abonner dans la reine Honta TV. Parce que tout s'abonner dans la reine Honta TV. La reine Honta TV. Ba play, ba Zulu, tout s'abonner dans la reine Honta TV. Ba Diogo, tout s'abonner dans la reine Honta TV. Na bino pe bato ama kunya to bosa ni bino te bosa abonner dans la reine Honta TV. Baba sabilong babe babang sanga na butu. Kozana kamadi long mabe di kunya na di kunya. Kozana kamadi long mabe ma puniste na ma puniste. Kamada bilong mabe bato ama kunya blondino sodu na Paris moi sikitoko mimi chikeva moi sikitoko. Hello la famille, ici c'est le Mr Voice, Ibrator Piana, l'homme de ce pas sorcier. Je vous invite à vous abonner massivement sur la chaîne La Reine Honta TV. La Reine Honta TV, chaîne à Malonga ya Kafou. À place Bastar Balekaka, place Tozoaba News, il y a très bien qui toque. Bisous tout. Abonnez-vous massivement sur La Reine Honta TV. La Reine Honta Télévision sur YouTube. S'abonner, vous s'abonner pour vos actualités. Des kakaya lingaga donc Junior Honta La Reine. Assez la biso ba lubu, avec la biso ba soupe, sur ba solution. Bokinena La Reine Honta TV. Vous s'abonner et puis vous aurez toutes les actualités sur lui. Bonjour à tout le monde, Bandekoba Bolingo, Balandi La Reine Honta TV. Aibiki isika bozali bino nyonso botomba ni boto na bino nyonso bozamala mo isika bozali bino nyonso na bamboka nyonso bozali partout par-ci par-là en États-Unis na Canada bozali kuna na mboka ya Brésil bozali na mboka ya Angola bozali na mboka France Paris Belgique Europe mobimba monde entier bato bazali na Lubumbashi bato bazali na bamatadi baboma antuka mbote na bino nyonso isika bozali nzamba za na bino na yebiki bozakata na bino ya kolanda La Reine Honta TV lelo ezali mokolo na préparé dans ma poussanga à l'élo à La Reine Honta TV na préparé les bino Thompson ya kotumba ya 100 kg ya lokito ya lokumu en plus na kosala bino na kobabola moi dongo pembe ni passe à l'accompagnateur na mbisi na biso ya kotumba na kosubela na kotia yango na mwa kwanga ponga bi pembeni ba mama le na zola kusapino ndeni batumba ka Thompson ba mama ebele ba yebika ke Thompson ba pakola comme ça Thompson le longi na bino ba pakola movati mabe na Thompson pakola diproson mabe par la dermogène mabe sur yo betia Thompson na yo ya kotumba ba cancer alors lelo ba mama nazo la sabino que Thompson na kotumba batia kango bitia katsaka ya ba couleur té parce que azali longité pour comme ça pembe hotelisa yo comme ça ngwa comme ça métis en tout cas Thompson na biso ya kotumba lelo na monde ba na yebiki ba mama bokolanda na kola sabino lelo ndenge ba babulaka Thompson na kotumba tuka na kusubela Thompson na kotumba yango na motema moko pona za presete fona la kusabino kolamba na motema moko ba mama en tout cas naza toujours pona bino na yebiki bino bolinga mingi ba o baza pembeni bazolinga ngate batama kunya ba ko menese kinga na yebiki bolinga na bino ngame bo sala kaka mwa ba bitumba miki na yebiki nyoso wana eza pamba merci à Mimi Mawete motema ya papa Blaise merci à mon boss ya Willy Moucheni Kodia Mboka merci à Héritier Watatoto ya Tembe merci à tout le monde merci à Sandra Moulaï ale kaka ba Moulaï nyos ka Moulaï botika koyokela kaidi kunda zopesa sali bino nini pour azopesa bino ka konda merci à Solange Pini batama en tout cas vous allez la peine à Solange Pini na yebika zopesa bino konda pour komenese ke bino mais en tout cas botika pena kimia azala kimia merci à il y a patience compte de maman passe à la Bundesi en tout cas bino kuna bato ya Bundesi botika pena patience maman passe avant na libana et papa passe à binisa kimbongo net tsaka abala ki en tout cas ça pena posa alambela papa na bana azapona manungu pembente merci à Arlette da Silva ma fille chérie merci à Rit Swed na Rit Swed beauté Rit beauté na Swed na yebiki siko zalo zolanda ngai ba mama monde entier ba papa monde entier mafuta soko linge bongisa le poso na yo za kitoko za lycée za kitoko za lix benga mingi Rit beauté na Swed okasate le kwa za na Swed ni mafuta suki na Swed mafuta za partout oyo kozala mboka to yo kozala mafuta ya Rit beauté na Swed ekolanda yo siko ezali merci Rit beauté na Swed siko ezali ntamba za na yo abatela mikolo mingi abakisa mikolo mingi pa na yo po oza kobongisa le poso bato botika
bokeba maman papa bokeba na bitaka na mafuta na bipakola mafuta riti beauté ça une solution au monde. Merci ya Bita Morena na kati ya Suède et Bita Morena na kati ya Brésil. Merci à Junior Kalala Motema ya Mama Peggy na Brésil. Merci à Batignon Soboronda la Reine Anta wana ngai nazo sala Thompson na ngai azo longa biloko na ngai salté na Thompson ombisi na ngai le te bana kusala ngo kitoko mingi pona longa pe salté na ngai pe na ndenge pe ya kitoko pona ko kamata mbisi na ngai na longa ngo salté na motema mabe salika tsaka lokola bana basi misusu ayebi na makambo ya mbisi te tsaka langi katombi mbisi na ye nga ana zosala mbisi na ngai bamama bozaka motema pio na makambo ya kosala biloko ya biso ya kolia biloko ya kolia eza wana ekena kotonga sante ekena pe kobebisa sante biloko ya kolia ekena kobebisa sante soki ebeli te bamama misu baza wana bazaka na bongo ka prese na kolamba ntango azosala mbisi na yebi na ye te makambo nini ezalaka na mbisi akosalaka mbisi kakakalakakakalakakakalakakala po bana balia na bango to papa lia. En tout cas moi s'il faut kosala mbisi na yo na motema pio lokwa bijou greta moi s'il faut za makasi ta makusa na yo Thompson na minene bamama boyeba koponza yango mingi na moto na moto ya Thompson il faut koponzaka yango kotia yango mwa nzoloko puis Thompson ndenge eza ya monene boye kotia yango banzoka minene te soki otie mbisi na yo banzoka minene moya akota mpenza episi na mungu ati na kati eza te mbisi ya minene alekaka misuni mingi fo kosala ye mpena ntoko na ndenge elongo bani na limeme saka mbisi yango ya kotumba kamba mbisi ya kotumba mama boza molende na mbisi ya kotumba batiaka yango produit te okomisa mbisi lokola ya bilongi okomisa mbisi lokola ya soki eloko nini mbisi batiaka yango produit te mbisi tika yango ye moko abimisa couleur na ye landi lola bwaka mbongo totumba Thompson awa eza Thompson ya sango ya lokito ya mbinga lokola zina bilau na ultimatum ya minata la sénégalaise alingaka mingi mbisi ya kotumba ezalaka bien bamama papa mingi balingaka mbisi na bango ya kotumba mbisi ya kotumba ezalaka bien ntango ozosala Thompson na ozala mpe motema ya kokita soki oza motema ya kokita te mabe wana nga bamama na kosalaka mbisi na ngai naza na ngai na motema ya kokita mobali nalinga mama tonda boboto abimaka na ekutu te kaka na ndako abengaka nga bibishi anta mpo naza kitoko lelo nazwa yanga mobali bafami basepela nalongola bino sono sina bala papa mokolo na oboya mingi kotanga bakomba mibali ya bato nakomi koinvite ke mingi parce que bana basi ya libanda bakomi komenese ke bapapa bakolandaka bamibali bato tina bafacebook mama yana nga mashiro kifaya linga mingi mbisi ya kotumba esa ya kebia ya Jean mbisi na ya kotumba soko ale na ya zaka na ya lez kambo na mbisi ya kotumba elo pe ande na kotumba nde mbisi ya kotumba penza ya kobabula mwana mwasi oyebi kolamba te en tout cas ya kritike na ngai te za motema pio ya kolanda émission na yo malembe okanga ndenge nini na kosala biloko tosala na motema pressé te parce que soki oza pressé moyeba kosala biloko ekozala te wana ngai nazaka na opération sala mbisi donc bana basi ya libanda wana kuna wana batiaka badongolaka mibali na biso na nzela bakomisi makasi babakisi su loboko suna kolamba bana basi wana bandumba wana babakisi su loboko bayekoli loboko ekolo nyonso so akutana mobala moyombe lokwa affaire egola le padre asubeli epunda madesu so akutana mobala moluba lokwa héritier watanabe yakanisaka ke ekuta héritier watanabe na pondo amatamba nzo akekute na madeso na loso bamama boyeba kolamba kambo na kolamba nde makambo otiaka kitoko no na pratique to yebi no kolamba to tiaka na kitoko mbala kobala nga te foyeba kolamba lokwa dadi la reine
aza mwasi kitoko na makusa pa za makasi yo kozana na makasi na makusa to zaka makasi na maquillage na yo mama ere ya makambo yango fongola miso pe fongola matoi omona ndenge ni la reine anta akobabola kaka biloko wanga na kana opération sala mbisi ako mbisa minene bo so za distrait mbisa minene bo lokwa vena nga jamuli kanza so za distrait en tout cas mbisa ekota omungwa te tia mbisi na yo banzoloko mikamoka nde rosa onya tiaka mbisi ne banzoloko omona mungwa avanda tina kati ya mbisi eswazali awa eswazali awa eswazali awa eswazali awa esalaka ngai neti liboma ye tango ya yesu ayaka nanga amema ngambo ya bomoi nanga onta nzamba amema ngambo ya mikumba nanga anta amema ngambo ya bomoi ya soria bolingwa boye namona te eswazali awa eswazali awa eswazali awa eswazali awa esalaka ngai neti liboma ye ndenge esokoti makambo ya Lydia Kanku omemi Lydia Kanku tina Paris omemi bebe vainqueur na Paris amema ngambo ya mikumba nanga bolingwa boye namona te ama mikumba nanga yesu amema ngambo ya bomoi nanga amema ngambo ya bomoi ya Sandra Ngolu bolingwa boye namona te biso tovivaka mpona nzambe soki nzambe te mogulu nzambe asalelaki sivia lezo akosalela mpe baninga basusu nzambe asontaka penzi nzambe alola nzambe ya biju bosusu nzambe ya Sandra moke motema bersi mwana ye amema ngambo ya bomoi nanga yesu amema ngambo ya mikumba nanga amema ngambo ya bomoi nanga bolingwa boye namona te nzambe azalaka na mokili bamama boyebaka nzambe azalaka ata ovai na mobali na yo mobali nazola eti opete te mobali na amonani mpo abokili o te koyimayima te na amonisi o te koyimayima te ma chérie vanda kaka na libala no nzambe akosala bibi fini eza motema rami mayunga ndima te mokolo papa lobaka mpe azwaka papa rami mko azwaka deso abike lelo nde lelo en tout cas moto nyonso azalaka na londa amonaka mariage wana namona nanga bato abaya nango wana namoni moto obaya na bibi fini eza te motema rami mayunga epesa konda na zuwa te po bino boyoka konda tina konda epa bani tangwimbi mama ye biso tokobabola kaka akosambisi ya kotumba likambo na mbisi mwasi apota misato batia ye banzoloko kwa lisadara kakala kakaka Patricia Keleka na kotumba mbisi awa na kobabola ndenge Jeanne Sadara lingaka bababola mbisi kambo na mbisi mama oyo ezali kupidi bozangisa kupidi na Thompson ya kotumba te oyo bozomona eza kupidi ngaya te kupidi na kati ya liboka kupidi oyo na kati ya Thompson ba mama bozangisaka te kupidi oyo na kati ya Thompson kupidi oyo na kati ya Thompson ezangaka te yango nde moto ebongisaka Thompson akotumba eza eloko euti na mai Thompson akotumba basakanaka nango te Thompson akotumba basakanaka nango te mama na bwaki de muscade na ngai na kati po mbisi na eza minene pe ebele ba mama ko bokomona ko eza poivron blanc
Mona oyo eza poivron blanc, hein, poivron blanc. Yango na tie awa ezanga kate makasa sukali makasa solo yango na tie awa kati ya liboka na ngai. Nanga ai na ngai nazotia ba ai na ngai. Tie ba ai na ngai. Ba mama bozaka na système akotiaka pe ai ebele na kati ya mbisi te elembisaka mbisi. Soki bomoninga na tie mwa ai o ka mwa quantité po mbisi na biso ezali ezebele mingi. Nazi mungu na ngai na tie. Donc pour l'examen mungu mingi te po beta dame ba santé ya bato. Mungu ba santé bato ndenge si komi na mokili. Tozovi baka mpona nzambe soki nzambe te mobulu. Nga na kotuta kaka mbiso ezaka bien mbisa kotumba te. Mama Patrick Ebinda ya bede na bede. Patrick Ebinda lingape na babola mbisi ya kotumba. Leka na mbisi ya kotumba. Kotumba mbisi na nga na motema moko. Tango kotuta bepisi na yo boye na kati ya liboka. Za motema kokita. Oso kotutika bwaka. Omone pisi ebimi akompidi wana biba nzete ba poivron bwana ekoduma bambuma. Za motema kokita lokwa igeta longa nzala nzambe ya ba mama. Alekine bango me bango tembe. Ba jalu bato amakunya. Poko ako menese ki igeta longa nzala kola nini. Mais bokase lokwa na nzate ne bo profiter beaucoup ka igeta longa nzala te na condamna yango le na la tibla ba drapeau angolais. Obino bato makunya kote kuna ngambo bolobi nini pona igeta longa nzala magi kote na Turki ba yo kabiso ka konda. Kalini dio moko ebinde ba mesala ko menese ke biso. Biso to taila kan zombe. La ba konti amboka. Bana kututa kaka. Jari atango kotuta épice na oza motema ya kokita. Pona yebi yo linga mingi ba bouillon. Bouillon ya kamalamu ya kape mabe. Faut kota ka moto. Sinon c'est faut kota ka moto. Ba mama bokota moto moto ndi makambo na tumba pena Thompson ndenge penza ya odia la sara zona ba Ginette Mombindo na ba Tantine Kibakana. Kambo ya Thompson akotumba. Mama Blandine Kisala linga Thompson akotumba Bibi Stress balakela Thompson akotumba surtout kota moto. Mama anga Elena akotumba Thompson. Ena bati la kola Thompson akotumba pa nengwa. Kamura Thompson akotumba. Mirai bati la amesa na via Thompson akotumba eloko balia na ndako. Bongo yo musu amliste. Mama baluba bolimbisanga na bosanye basia ba muzanglis. Ba muzangile boko mesana kaka. Boko mwandenga na kututa kaka. Surtout poivron blanc wana. Azaka mbuma soko za distrait. Elala. Gisèle wamba mozizo mama accompagné. Léonako babola mbisi akotumba. Oh, Mariam Ebonza lingaka mbisi akotumba. Akosubela lelo akosubela. Mais maman tango kotuta nina otuta ngwa tete reposer. Totoli Luisa mavinga garçon hollandais. Totoli aso azola mbe Luisa mavinga zaka motema pio. A tout épice malembe. Oh bana batia ba muzangi shiboli ya matembela tombola mbonga.
tobolia Thomson na ngwinga na mafuta mbila buyombi. Ma opération Thomson ya kutumba kambona mbisi ya kutumba. Kitsango motema tetre pose. Mama wana bomoni ndenge ikomi poto. Bomoni akomi poto pona kitile motema. So na kitile motema te alingaki akoma poto boete. Bon. Yo wana kominga poto. Ba mama tanga usi na bana ko tuta yango. Ati. Atika maya pamba sauce kaka Wana zongi suna liboka pona tuta ngoli susu bien susu. Tidi tikiba na Luanda ma chérie balamba kako se jamais balambe la bana jiti kibae. Lambela bana bana balambela bango kaka lambela popa na bana. Anga na kututa lisuka tanga ranga tonga wis. Abo meka kutaka matito na kata mbisi te kutaka sauce apamba sauce na muka apamba mayo kubisa na kati ndiye muka matango kuchangu na kati ya Thomson biso bana baso ba kutumba Thomson to muna ya kuchangu movate tenovate kuchangu ba produit nyonso pour Thomson na tela ok Thomson ba tisa ngo bongo Kisanga ndenge nini nasala pona tika kokanisaka yo nga ontana nyokola kanzoto pomba bolingo na kumbela yo soki ezalaki moto mbele bandiko bima suki ya pembe wazo mobutu yakana tumbela ombisi ya kotumba Diemokase mkouta États-Unis kobabola Diemokase nganzi alingaka mingi bongo bapabolele ya kobabola mbisi ya kotumba kambona mbisi ya kotumba sache oh peixe grelhado todo homem gosta muito do peixe grelhado Boss Gaddafi longa gostou também muito do peixe grelhado. Hoje é dia do peixe. Sérgio Tata aqui Bocolo, eu gosto muito do peixe. Peixe cuia muito bem. E Petit Santa também gosta muito do peixe. Alegria Macaia também gosta muito do peixe. Não sei se porque todo esse homem gosta muito do peixe, não sei porquê. Não sei. Sarba também gosta. Mama wanangana kama tsumai nanga tangawis. Mai kaka. Atsena ngelo como susute. Mai kaka. Mama pesa mutarde, Coisa mutarde. Mutarde contribuer na 400 bis. Maili kambuna mbisi. Oh là là. Bis binasanga fe kota penza milolo mama Esther betaka fe kota na kati ya mbisi mama sozu betela mbisi milolo te en tout cas mbisi no eza bolingo te Diani Kauli mama Manuela alingaka mbingi mbiso ya junior soelangaka mbiso wana kotumba asalaka ngo mingi kozikala mbai mwana ngana tiriki alingaka mbisi mingi
Mbiso ezaka bien. Mbisa kotumba. Mamanga na tie kuili na ngai. Ba mama boye bakolamba ba mama boye bakolamba ba mama bolinga minko lamba. Biso. Blaise Zibo malinga kambisio makasi. Sami fumuti tame goste esa peixe. Essa peixe é peixe dos langa, gosta muito. Angolano gosta peixe da praia, mas congolês gosta muito desse tipo de peixe. Mbisi pina akota penza. Kona tiki mbisa vanda na ye. Sina subeli de jambis. Ko mbisa vanda na ye. Comme ka air ya kubabula ina moto ya kubabula. Biso penda bali yango na dongo dongo. Subela pina dongo dongo ya kusubela. Kama mama wana ngambisi na ngai vandi. Nangisi kona sama kamususu na bano bongisela bino dongo dongo. DJ Prince na Brésil. Salvador Maria balinga ambisio. Oh. Mbisio eza mbisi moko ezaka somme ezaka pona bato abuzwi. Mamunda yalingaka mbisio yo Dr. Kikani mbisio lingaka yango yo Baba bolelo ya ko babola. Pardon bad na kota moto na banga te na za mwasi ya makusa. Mama mbisi yango wana. Na biso sina kota ngo biloko nyonso evandi nango sikoyo nde na banosa makamususu. Oh merci ngumba le mortivateur koloko yaki sasa na kubabola mbiso ya kubabola na kusudela ngo banga na kusala makamususu. Compagnateur ya mbisi na biso ya kotumbe kozaka dongo dongo c'est vrai qu'il y a pissé l'ango na dongo dongo. Bana basi bela ngola bazana mulimo wa dongo dongo. Bana basi be bazana mulimo wa dongo dongo lokwa bageti mbala balinga dongo dongo. Mona ko pissé l'ango na dongo dongo. Dongo dongo mpe lokwa pe yaka dongo dongo na otika ngote pe saka dongo dongo funa boka mpe ka mwali kikambu na kati. Pour me conga na vivre saka biloko nga na ba brique kayo kataka dongo dongo na ngai Angola oh essa quiabo poças é boa quiabo mesmo, é boa quiabo. Quiabo com bagre, com peixe grelhado, poças, cuia, coquiquanga. Coquiquanga, cuia também, fazia facata também, gosta muito dessa comida, cuia muito bem. A pessoa gosta muito, beber muito, come também muito. Se você vai beber muito, não está a comer nada, é mal. Está estragado a corpo. Você vê que ela também gosta muito de comer essa comida, cuia muito bem. Essa comida aqui, quiabo com bagre, com peixe grelhado. Essa comida dos angolanos, toda angolana gosta muito desse tipo de comida.
porque não demora também no fogo. A mulher de puta também da Angola gosta muito de cozinhar essa comida porque não demora lá no fogo. Essa comida cuia muito. Didombala também gosta muito dessa comida. Quiabo com bagre. Essa quiabo, vou cozinhar essa quiabo muito bem. Júnior, taranha da Angola gosta muito de cozinhar também muito bem. A Paulo Tudulio também sabe que Júnior gosta muito de cozinhar. A dona Mônica também sabe que Júnior cozinha muito bem. Gigi Bengo também gosta muito de cozinha também muito bem. A Lidovia Ipi também cozinha muito bem. A Trésor La Blonde também gosta muito de comer essa comida. O bicho que o Ngabafete também gosta muito de comer essa comida, amiga do Silvio Mocinzo. Essa comida cuia muito bem. Mas tu vou eu português, en tout cas, pardon, si te pe bolimbisanga, ore babu na Afrique du Sud, bolimbisanga pour na likamba português. Não, lo baka português na latika mulimo ambuka na biso. Tele digital também gosta muito essa quiabo. Homem, se tá a comer quiabo quando você vai sair na cama, a mulher vai se arrepender mesmo. A mulher vai se arrepender. A Cristian Lilo também gosta muito desse tipo de comida. Esse tipo de comida, todo homem gosta muito desse tipo de comida. Oh, quiabo cuia. Te devita também gosta muito desse tipo de comida, quiabo. Tagebuca também gosta. Essa comida cuia muito bem. Eu tô a cortar só quiabo. A mamãe nazo kataka dongo so boyo kalemu su português te bolimbisanga. Eza langi mboka na biso ngambo isika na zalaka. Yo na raisonner kana lamba ka biloko biso bangolais to ngakolia mingi ba congolais na mboka ngola yo mela te na moto. Suso mkwanto zangi kana biso to kinganda moni to to kekiboko en tout cas. Toyebi ke mukula mwengu sala plein en tout cas. Amba biloko ya kuumia na moto te na yo zanga place na VIP. Oh, essa comida. Chuchu Play também gosta dessa comida. Chuchu Play golosa gosta muito de comer essa comida com funge. Ei, eu funge não, comigo funge não. Comigo só que quanga. A mamãe na kukata ka dongo nanga na kukata zongo. Basia basongo tobito na kukata ndo ina bino dongo. Basia basongo tobito, basongo dongo. Mama essa comida, a Medine Zego gosta muito dessa comida. A Kofi Lomba também gosta muito desse tipo de comida, porque cuia, todo homem gosta desse tipo do quiabo. Oh meu Deus, esse quiabo é lindo mesmo. Você, o amigo bandido perigoso. Oh, não se mete na minha vida. Minha amiga Zongola, minha amiga é Zongolina. Poxa, essa quiabo cuia. Oh lá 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 lá,
C'est perdu, c'est perdu, c'est perdu. Oh là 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 là. Tu es le tonnant de Linga Pika Kiabu, Bagarson Yosangola, Balinga Kiabu, et sa Kiabu. Tu es Kenta, mais gauche, un type de sa comida Kiabu. Akenda ngola te barata yo finga mwana ngola nani bokoma ka likamke mwana nga na lufu ke mwana lufu lungu mwana lufu te elungu no ke mwana ngolo ke sali kuna angoleza pona ba play angoleza pona ba tablon kitoko angoleza pona ba bien bokoma ka na kisasa likamke na mwana nga na ngola na bino angola ba mwana ke sali na ke importance za no ba kata ka to ba potati ba ko sansa yo essa comida dos angolanos gosta muito dessa comida cuia. Tani pofa na bundes. Alinga peka piloko apoe. Onela mogao gosta dessa comida, amiga do Nicole Chipe da Angola. Gosta muito dessa comida. Olga Ndombe também gosta muito. Ele gosta desse tipo de comida com funge. Com funge. Não posso, não vai dar. Gil Macaé, ele celebra e gosta desse tipo de comida. Essa comida cuia muito bem. Essa comida. Cachito ambassadeur também no tio que gosta desse tipo de comida. Cuia muito. Essa comida cuia muito bem. L'huile ndam. Aisha la dona moi c'est un bon porte-monnaie magique Aisha la dona. Moi c'est kitoko lokwa Aisha la dona yo kokana mama wana ngana okata matungulu na ngai. Petit poivron. Nakamati na bwaki bicarbonate na ngandambo kama kie kaka. Bwaki na kama kie pesa kazunguluke. Na sena biloko ndenge kozalela. L'ambiance pe na olamba pe na mulimo pe na pressé pe ni biso batangola nde tozalaka. Mais pression na kolambela ngobino boko mona nde na kolambela pression wana na kati ai na ngai. So kata ai na ngai. Kasi na ka ai mi bale Timo mungo mukie.
Bama bino bozo mona ndenge dongo ezokende. Olongola ngoka mwa mulunge. Pona tia yango mwa mai. Nde yango akotoke. Ahmed Swag alinga biloko aboye mingi. Ahmed Swag mobali kitoko mobali molai mbinga. Kota na kati na hotela liso yoka ntsunga. Mobala molai. Azaka na modi mapusa boko nanga basali ngo pona kolambela ba mama. Azo toka na ye. Olonga mwa mulunge ndambo na kopesa ka kota belubu saka toujours ne lubu so moninga le na bilamba ngula boka mwate kuna uta pe na mboka wana za ngolé na pe congolais na uta na mboka wana yango le musule le moninga na bilamba na biso ngula esa kumida kuya muito bem agoloza anda kumesa comida com funge manger não come funge come só que kwanga. Eu vou comer essa comida com kikwanga. Tete kipito biloko lingaka yango. Mama e bazuwa pie biloko aboye. Somotina somoski. Mama na suma idanga ndambo. Na tie. Mais wana tia ngo kutokela makamyo timuka kubenganga wana ba mamanga na bwaka mo ba brique kayu sikoyo ngai nakosambana nani batemwe na ngai nyonso bababae temwe ya liboso mopepe lokola ye moko nzambe ye amonanaka te alobaka te oya mibale fulu etonda bosoto natiki yo na mbanda bosala famille bobota bana bolingaki ye kasi nakei na kombo na monoko ya Ahmed Swag basi ya bamosinzo nde balinga kolia biloko eumelaka te na moto baprofita nango bana basi ya bamosinzo bamosinzolo akosinzolaka akuliaka akosinzolaka akuliaka akosinzolaka akuliaka akosinzolaka akuliaka soki babuki biso tokokoma babrike kayu ninyangonga nazomona e ninyoyo nazoyoka e eske eza kakanga joli mbala biloko lingaka yango te ma chérie joli mbala lingaka biloko aboye bana basi ya bangolaise bana basi ya bamosinzo bobebisa biloko ya baninga biloko nde ezaka kitoko na monoko amae bamama boye bakolamba mama mwasi kolamba mwasi kota moto mwasi kota moto na ndenge elongo banye mwasi kota moto mwasi kota moto mwasi asango ye bakolamba mwasi soki bolamba toza yo na sango te lokasi biloko naso bapesaka mwana mosala alamba mwana mosala ya yo moko mosali bala yo moko efoza na kati ya makuse bokopesaka bana misala balambelaka bino biloko yango mpe bana misala bakotournaka bino bafilme la majorité so otali bana basi oyo nyonso balambelaka mibali te
bana misala batourna bango bafilme okanga libala nanga ekufa mpona mwana mosala mutaboma libala nanga oyebi ntina libala na ekufaka te oyebi kolamba te mwana mosala azolamba koleka na mama ndako jamais bana nanga esimba te mama odia alambaka biloko na ye ya papa Cédric Yangebeni honorable ye moko mama odia mwana mosala kolambela biloko ya mobali nete poani mobali ne moko elambela biloko yaya nabalaki mpona na maquillage te nabalaki mpe napope nalambela mobali nasala makambo nyonso yo bayani oko kozala noka makasi na maquillage kolambela mobali oyebi na yo te pardon bai bana basi ya mosinzo boprofitaka boye koyeba kolamba te yango na bana basi ebele baperda mabala mwana mwasi kozala makasi na kolamba dongo oyo ole totondi tomeka te ole totondi te omeka te obwakela nka babrike ekayu oye moko toto atemberi te wata goga na lobaki babrike ekayu dongo na biso yango ebeli lokwa totali bicarbonate yango bimika verbe bamama sauce oyo yango na kosopa yango likolo ya Thomson na biso ya kotumba nakoki kotika Thomson ya kotumba eza seki te mabe awa natika poivron na matungulu na l'huile na mwa mungu aka mokie mama natika mwa mai mokie mai wane kokita nango ntango matungulu ekolimba mai wane kokita nango papa Ido Donatella motema ya Vanessa Vangu bango kuna bavai na bango kuna na poto balingaka na bango ka mbisi papa Ido Donatella ya Vanessa Vangu lelo papa naosubelaka mbisi ya kotumba ya na dongo mwa sauce nango natie vandaka na moto ekotokatoka oteba ndenge tokosala bozibola pa lingaka boye alingaka alia mbisi na kotumba esalaki 100 kilo ekoti na moto na kotumba mbisi na ngai mbisi na kotumba yango kaka na kobabola obe ya kobaba eza kobabola bino bozomona Thomson ndenge avandi na ye avandi likolo ya mabonga na makala azobela ne malembe aza pressé te na makusa mwasi azalaka pressé te mwasi azalaka pressé na makusa sekela makayabu pasokola oka abeta makayabu mobondo na lombango mpo kaka bana balia mbango na papa lia non mwasi kozala district na makambo olamba mwasi fo kozala motema pio atuka lelo nalingaki mpe nalamba na teni na biso angola bana angola oye angolano oye angola nemi ya terra. Eu gosto muito da Angola cuia, Angola tudo dá tudo bem. Eu gosto muito da Angola, por isso eu hoje pensasse muito à noite, pensasse muito da Angola em Luanda. Eu disse hoje vou cozinhar só a comida que um congolês vive lá em Luanda que gosta muito de cozinhar, não demora lá no fogo. E por isso estás a grelhar peixe também com quiabo. Com quiquanga, a pessoa que vai comer funge. Eu não como quiquanga, eu não como funge, como só quiquanga. É por isso.
Moi, c'est un peu Tumba Thompson. Tumba Thompson, on a monté ma pire tête reposée, ma lembe. Thompson, il a monté ma cassité, il a monté les billets, il a ma bonga. Parce que ma bonga, on a dit, moi, ma calamikim qui ont dit pour ça, Thompson, ce qui toko. Boss Marx Vares, le Naïbi qui vient de faire un bail pour une bisi à Kotumba, Sadim Boki, la présidente Bana Babola. Soubeli le long mbisi ya kotumba na mwa dongo kota babuke kayo pembe bali yango na kwanga pongabi Noël dangili yebo mbisi ba mbale beli balingaka mingi mbisi ezaka bien na bana mibali mbisi ezaka gentil mingi Thompson yo to bengi Thompson Maman nga nazotumba ka Thompson nga tête reposer naza nga l'aise naza nga poser nazotumba nga kaka nga nazotumba nga kaka Thompson nga si moko ebenga ngai beli bimo bomoni Thompson a bimi couleur oyande bi bosala ka toti Thompson ba produit défrisé nini beti pati mo bondo te Thompson ba sala ka ngo boye tête reposée omoni Thompson a bimi couleur sec téléphone bimi kitoko makasi mbilia téléphone Thompson a bimi bimi kitoko bino bomoni Thompson ko to bonga mato lia bimi esse quiabo das angolano você está tipo do quiabo cuia homem também começou a comer muita quiabo quando você está a comer quiabo quando vai na cama a mulher vai se arrepender quiabo cuia muito bem ba mamãe bilu mbumuna ngidi na banda kini bandili nangai journal lelo la reine Anta TV na banda kibino na Thompson na kotumba na babo libino pe na dongo wana na sali libino en tout cas merci na balandi nyonso ba kolanda la reine Anta merci na bino nyonso vous allez bien na bandi kete comme na suka merci à tout le monde merci mingi na zapona bino en tout cas beaucoup soza na camarade na s'abonner te bo ça ba tout ba s'abonner dans la reine Anta TV. Merci à tout le monde, merci na batunio so baza partout par-ci par-là barolanda ngai merci na bino wana tokutani mbala sima bisous bye. Bon appétit. Merci.
Bien bouché. Ah bon? Ya mimi mawete mkolo ya kisasa na babu eloka boye tomsa na kutumba basubeli yango na mwa ninyo. Ya mimi mawete motema papa Blaise. Kwanga ponga bili kambo na kwanga ponga bi. Kwanga ponga bi. Kwanga ponga bi. Mamita dina linga ka kwanga ponga bi. Mimi likia linga kwanga ponga bi. Ba vrai Joe, ba vrai chéri, tous s'abonner dans l'arène Onta TV. Ou l'arène Onta TV. Tous s'abonner dans l'arène Onta TV. Parce que tous s'abonner dans l'arène Onta TV. L'arène Onta TV. Ba play, ba Zulu, tous s'abonner dans l'arène Onta TV. Ba Jogo, tous s'abonner dans l'arène Onta TV. Na bino pe bato ama kunya to bosa ni bino te bosa abonné na l'arène Onta TV. Baba sabilong babe babang sanga na butu. Kozana kamade long mabe likunya na likunya. Kozana kamade long mabe ma puniste na ma puniste. Kamade bilong mabe bato ama kunya blondino sodu na Paris mwasi kitoko mimi chikeva mwasi kitoko. Hello la famille, ici c'est le Mr. Voice, Ibrator Piana, l'homme de ce pas sorcier. Je vous invite à vous abonner massivement sur la chaîne La Reine Anta TV. La Reine Anta TV, chaîne à Malonga ya Kafu. À place Bastar Balekaka, place Tozoaba News, il y a très bien. Kitoko, bisous tout. Abonnez-vous massivement sur La Reine Anta TV. La Reine Anta Télévision sur YouTube. S'abonner, vous s'abonner pour vos actualités. Des kakaya lingaga donc Junior Anta La Reine. Assez la biso ba elubu, avec la biso ba soupe, sur ba solution. Bokine na La Reine Anta TV. Vous s'abonner et puis vous avez toutes les actualités sur lui.